Nzambe ya papa na telemi liboso bandeko na nga Seigneur na makasi na nga te makasi na mokuya na yo papa na opportunité o mosali na sili kopesa epai na nga Seigneur Jésus Nzambe etika ete oyokamba nga Seigneur ezala nga te makasi ezala yo kati na ngai papa yo simba monoko na nga Seigneur nyonso ekobima na monoko na nga papa ezala ya nga te kasi ezala ya yo papa pambola lolemo na ngai Père éternel nyonso ekobima na monoko na ngai papa et édifier peuple na Seigneur ekota kati na mitema na bango Seigneur evanda pe bota mbuma ya malamu kombo na Yesu Masia amen amen baninga na poko ya lelo o tosili kosangana awa tosangani pamba te biso toyali bamama biso moko toyebi ke mama akufaka mpona bana na ye mwasi nyonso akufaka na kobota mwasi andimaka te ke mwana na ye amona pasi to mwana na ye akelele esika moko ya mabe yango wana biso na bino na poko ya lelo tosili kosangana kati na esika oyo bamikolo elekanaki toyalaki na ngomba ya Rama ngomba ya Rama elakisaki biso ke Rama yali esika oyo moto nyonso asopaka mpinzoli na ye esika oyo moto nyonso alelaka tomonaki mama na nkombo ya Rachel yali mwasi oyo amonaki pasi oyo akufelaki mobali na nsima kokufela ye mobali atikalaki na mwana na ye moko ya mobali na mwana wana yatiaki elika na mwana wana ayebaki ke mwana wana akosunga ye me na nsima mikolo mwana wana akufaki ntango mobali akufaki Rachel alelaki na bandeko na ye bayakaki balelaki na ye elongo me kasi kolela ya bato wana esalaki Rachel eloko moko te elamusaki mobali na ye te ntango Rachel akufeli mwana Rachel asali nini Rachel atali bato te atali Nzambe ayebi ke Nzambe akosunga ye abandi kolela na Nzambe apasoli bilamba na ye na losambo mbala moko mpe Nzambe mpe awuti mboka mosusu akomi koyaka na kati ya mboka ya Rachel ayi kokutana na ebembe ya mwana ntango basi batongoli cercueil Yesu adwi loboko na ye atie likolo ya cercueil ya mwana ya Rachel alobi na Rachel vanda asungama kolela lisusu te asimbi cercueil wana alobi na mwana alamuka mwana Rachel alamuki mawa ya Nzambe ekiti likolo ya Rachel esali ke esekisa mwana ya Rachel me bato ya mboka na ye bayalaki wana elongo na ye bayalaki kolela na ye batongolaki cercueil mpona bakende kopunda me Yesu ntango aye aboyi ke bakunda mwana wana na mawa na ye alamusi ye yango wana tolobi mpe na mokili ntango tozotambola totala mawa ya bato te totala kaka Nzambe quelque soit problème oyo toyali na yango totala kaka Nzambe mpo Nzambe ayanolaka biso amen na mokolo ya lelo tozotala lisusu mama oyo akolela mpona bana na ye thème na biso eyali comment obtenir quelque chose de la part de Dieu amen elingi koloba ndenge nini tokoki koyamba eloko kote ya Nzambe tokosenga na Nzambe ndenge nini mpona tozwa eloko kote na ye maintenant sous thème na biso eyali le cycle de la prière exaucée lolenge nini Nzambe akoki koyanola prière na biso cycle ndenge nini tokosambela mpona Nzambe ayoka kolela na biso tokozwa te ya na biso na mokanda ya Matthieu 15 22 à 28 papa Maurice livre de Matthieu 15 verset 22 à 23 à 28 Jésus est notre Seigneur. Et voici une femme cananéenne qui venait de ses contrées lui cria: aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Ma fille est cruellement tourmentée par le démon. Il ne lui répondit pas un mot et ses disciples s'approchèrent et lui dirent avec insistance: renvoie-la car elle crie derrière nous. Il lui répondit: je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Mais elle vint se prosterner devant lui, disant: Seigneur, c'est pour moi. Verset 6, il lui répondit: il n'est pas bien de prendre le pain des enfants et de leur jeter aux petits chats. Oui, Seigneur, dit-elle, mais les petits chats mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Alors Jésus lui dit: femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et à l'heure même, sa fille fut guérie. Amen. Amen. Awa tomoni mwasi akananiel. Mwasi wana alaki na kontima na ye. Mwasi wana ntango amonaki Yesu avandaki suite abandaki koganga. Agangi penza makasi
koganga na ye wana Yesu azongisi ata liloba moko te ya mwenye Yesu abandi koganga lobi wa mwana David yokela ngai mawa mwana David yokela ngai mawa koganga makasi wana Nzambe azongisi ata likambo moko te bayekoli balobi na Yesu kebenga na ye bengisa mwasi oyo azosala biso makelele na nsima Yesu abengaki te Yesu alobi lisusu na ye nga na yi mpo na yo te me na yi mpo na bana ya Israel oyo babungi nzela amen mwasi wana atiki te mwasi wana azokontinue kaka koganga ke Yesu ayanola ye mwasi wana alobi na Yesu ngai mwana na ngai ya mwasi azobela makasi ali na molimo mabe na kati na ye Nzambe yokela ngai mawa Nzambe alobi na ye moto nani akoki kozwa bilia oyo akopesa na bana abwaka na bambwa ya mike mwasi wana alobi lisusu na Yesu mokonzi na ndimi yango esalamaka te me mbwa ya mokie mpe aliaka na bamiete oyo ekweyaka na se ya mesa ya mokonzi na ye amen Yesu alobi mwasi oyo yo ndenge ozoloba boye mwana mbwa aliaka bamiete ya ndani na ye mwasi oyo na makasi kondima na yo eleki monene Nzambe alobi lokola oyo ozoloba wana tika ete esalama kaka na ndenge oyo ozoluka mpo kondima na yo eleki monene amen lelo awa tokoki komona lokola biso ndenge tofandi liloba oyo toyoki tokoki kokabola yango lokola na biteni misato wana tokozwa attachement tokozwa attachement na la foi amen tokobanda nani na attitude ntango biso toyakaka na losambo toyakaka ndenge nini soki toyana bapasi na biso na bandako kuna ntango tozoluka nzela Nzambe toyakaka ndenge nini na kati na eglise toyakaka na attitude moko toyakaka nango toyakaka tokende na prière mpo na Nzambe apesa solution na likambo na ngai nga nakende lelo koluka eglise songolo na pota nasambela na esika wana mpo na Nzambe wana ayanola ngai apesa ngai solution amen ntango toyaka kokota sikoyo kati na etonga oyo okoti yo oyina pasi na yo ntango oyo oyi okoti attitude oyo oyakaki nango otiki attitude oyo oyakaki nango wana okomolanda lisusu attitude lisusu okomochange mais oyo oyakaki mokolo ya liboso ntango oyakaki na eloko moko oyo oyakaki nango posa oyebaki ke ndenge nazokende kati na esika wana nakobima pamba te nakozwa eloko moko mais oyi ofandi attitude oyo oyakaki nango wana otiki ochange wa lisusu bongo te amen sikoyo soki tolandi na attitude toluki oyo toyakaki nango kota Nzambe apesa biso tokwei sikoyo na attachement yo ebongi kokangama ntango oyi okomi okuti mosali ya Nzambe oyo okuti wana okokangama na ye mpo na losambo na yo ekende na nzela soki oyi tokomi awa parfois tomona nani mwasi wana na attachement na ye Yesu afingi ye mbala liboso nani apesi likambo na ye Nzambe mwana na David yokela ngai mawa Nzambe azongisi ye likambo te badisiple balobi bengisa ye azosala biso makelele na nsima mwasi wana azongisima te azokontinue kaka alobi lisusu Nzambe alobi na lisusu nini bilia oyo bapesaka na bana bapesaka jamais na bambwa atiki te mais soki yali biso oyi mosali alobi wa bongo osali nini okangi lidamba osiliki oke olie kopersévérer pour que okutana na oyo ozoluka yo otali mokili otikanda otina liboso kaka litomaka te kaka basalaka boye te mais mwasi oyo Yesu afingi ye bilia oyo bapesaka bana bapesaka na bambwa ya mike te akangami kaka wana ayebi ke solution eyali kaka wana o lelo ntango koyimayima boye wali na attachement te ovandi na esika moko te ntango mosusu lobiko no elingaki yela mokolo oyo yo se déplace wana yo moko komo ali attaché te na nsima wana Yesu ayi mpona ayaka avisite yo moko asur place te eleki okomi tolini kuna likamolaka te amen soki tokomi na esika ekoki tokangama mbonge eyaka mopepe eyaka bafinda batonga batyola so toyali ya kotala lisusu bakita yo ntango oyakaki wana oyakaki na kutu te oyakaki wana ntango osimbaki nzela oyakaki kolukelo ya Nzambe yani na moto moko ate apesaki yo conseil ke kende kosala boye mais ntango omoni kaka na ndako pasi eleki olobi na luka elongi ya Nzambe
oyo premier bongi pour attacher pour kangama penza na nzambe pour na yo zo eloko yo zo luka amen mwasi oyo na molende na ye ya kokangama na ye wana abalobaki ke nini ntuon soki ekangami na moto boye elongolaka te biso mpe foto elanda ntuon na priere tokangama makasi na nzambe ata nzambe aningisi ata aboyi biso tokangama kaka na ye mpo na nini po te ozwa solution parce que soki tokangami te tokoki kozwa eloko biso tozoluka te amen ya misato sikoyo la foi yo sikoyo kondima na yo eyali wapi kondima eza wapi moto nyonso azwaka na ndenge oyo andimaka tokoki komona bato mosusu bafana kati ete so balobika likambo boye amen ayi asele liloba bamiso balobaka kalakisaka mbongo eyali kondima na ye moto ezotinda ye bongo awa boye papa apesi programme papa akoti programme azolala awa me ana moto oyo kondima na ye kosala ke lokola papa akoti kuna ngai na bapasi na ngai nakende kolala na eglise nzambe akoyanola ngai na programme oyo yali kondima na ye moto ezosala bongo me ayi akoti mpe na motema ifo motema un moko oyo okoti odi mpe oyo ozoluka me soki oyo ana kondima te tomonaka mwasi oyo femme apikamaki mpenza alaki na foi na ye ye ayebaki ka ata bafingi ata na poli mvula ata na poli ata na kufi nzala na solution na yaka na nzela oyo nga na kotala bato te ata bafingi na miso ya bato etali ngai te kokone te ngai nde nazolukaka solution ya mwana na ngai me akangami kaka wana apikami kaka wana akangami mpenza lokola towa ndenge ekangamaka na nzoto ya moto bongo akangami wana ntina suka foi na ye esali ye azokangama kaka losambo na ye azolanda kaka nzambe azoloba ye makambo ye azokipe wana te azolanda kaka suka nzambe alobi na ye mama kondima na yo eleki makasi mwana na yo abika kaka na ndenge oyo kaka na ngonga moke wana mpe mwana na ye abiki amen sikoyo biso na bino ndenge tovandi ya biso sikoyo tolukaka nini soki olingi ko nzambe asala na biso nini mpo na nini atango mosusu tomipesaka vraiment na nzambe te soki toyi tokomi kotala bien ngaso na lobi mami bikambo boye nyongisi yo ali nzambe wana dela na okende te ye asi anyongisi nga lelo boyai na lobi yo meme mama tsunami te ye lokola ana liboso na tsunami tuna asi alobinga na bimi na nga na tsunami obima mpo na nga melo benediction na yo kozanga yango nga na kozwa yanga nga na koluka yanga yo mpe luka yo na ndenge na yo yo koyoka makambo oyo ezobima na monoko na ngai te mokolo mosusu papa apesaki lisesi moko awa adwi gobele atie mai mpenza mai etondani apesi nga gobele na mina lokola awa tikuna mai elinga esopana te me na tambolaki na mai yango na bokebi nyonso malembe mai esalaki esopana te donc lokola toyandi na kati na etonga boye moto na moto ana likambo na ye moto na moto ana ndenge na ye ya koluka totika kondima te bongi toyala mpenza basi batelema na mabondeli mpo ete bana na biso babika bana makambo oyo biso tomonaki lobi biso bamama lokwa toyebaki na nini nzambe te toyei koyeba nzambe sikoyo makambo oyo biso tobiki wana bana na biso babika yango te mama naye nandimaka mona mwana nde na pasi mama naye nandimaka mwana na ye akota libala oyo sani eutaka mikolo tukote na ye ebongi tolela mpo na bana na biso balanda bisika bien ebongi tolela na bana na biso basala mpo na mwana ali retraite ya lobi amen ngai awa bonga moko nazoluka nani elamba na ndimike mwana akenda libala pasi sikoyo ngai elamba ya kopesa ye na joato totelema papa alobi ke bamama nyonso bakota na ngomba ya rama tolela bapasi na biso kotanga bapasi mpe esi eleki tolela nzambe ayanola biso oyo ane ya ivresse nani na kondima tikala nsima biso tolangwa na bapriere totelema butu lokola moi tosambela toluka elongi ya nzambe ya papa mpo nzambe yango ayanola biso amen alleluya nzambe asunga biso nzambe papa vraiment akita apesa biso makasi apesa biso makasi mpo na biso totelema na bapriere po soki totelemi na bapriere te eyali mawa mingi mpo na biso bamama na kati ya bandako yali kaka biso yaka bapriere banani balekaka ebele yaka biso donc nzambe mpe ndenge asala wana apesa biso makasi ya kokumba zemi 9 mois mwana na kati ya libumu tozosupporte maintenant sike priere même mwa mbala mibale na journée ou bien koyaka même église mokolo moko oyo babengi ata dimanche
la maman sous bolembo au vati na ndako oyi awa boye papa lobi ah nani kamona boye mama ibobito landa boye mama ya kanda la même l'église pourquoi il otika mbeto na te que oya kabona la l'église po mbeto yango ya nini mbeto ani ani mbeto de l'homme oyo tout ça de kuchina mokili awa ezali kaka vanité totelema na losambo po nzambe ayandola biso akomokoma na élection mama nyonso ekonyalela atia libumu na ye na se nzambe ayoka biso tosopa mpinzoli mpe nzambe aleki na nzela na ye tobongisa motema tosambela totelema po nzambe asala minene na kati na biso amen tozomona meme na bible mingi yali basi kaka moto bakolela eyali basi lobi balobaki na rachel soki totali Ruth totali Ana basi te toleki bango wana na nini biso mpe bongi totelema mpo biso bapasi eleki okopota mwana kwe mwana motu likolo yaka tia mabola wana se nzambe atia kimia kati nzambe atitaka moto na mokili mpo na moto ya na motu likolo te siko biso na bino tokokende wapi soki totiki nzela nzambe tokokende wapi tokozonga na banganga oyi okoti na kati ya ministère oyo lelo otika ministère oyo okende wapi katolike okende wapi na bayele esili bisika wana tu tosi otamboli bisika wana nyonso nga na kanisi awa ya suka moto ya kolobaka ana témoignage ya église oyo te mokuta nayebi te soki ana moto moko akoki kotombola mosapi alobaka depuis na yaka na église oyo nana témoignage te nzambe asosala kati na biso na biso na bino bolembu nde eleki bolembu eleki totelemaka te lelo koki kotelema lobi olali lelo kotelemi lobi basami tobayaki emiti ya pasi na baélection ezoyaka awa toyebi nini elekanaka na mboka na biso ebongi totelema tolela na bosono bana na biso bayala kaka liboso bayala motu kasi mokila te amen nga nasukise wana tosambeli mpona mpesa nzela na mama kisi na kocontinue losango na biso nzambe na nguya nzambe na basakoli papa nakomisi na sandoli na nde toli kombo na yo papa nakomisi bonene na yo seigneur mpolo ya likolo na nyonso seigneur tika ete liloba oyo papa ekota na motema ya bandeko na ngai papa evanda papa epesa makasi ya kosalela yango seigneur ebota mbuma malamu mpo kombo na yo komisama na kombo na yesu masiya amen amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ah, maman Tsunami. Maman, il y a feu du Saint-Esprit. On ne peut y aller. Toi, la ngomba. Nzambe ya sa lobi na mosali na ye etelema yula kelolo. Bazonga lisusu. Bazonga pona bayaka kosakana te bayaka pona kolela. Les cris de la maïs, ça lui koganga kaka. Likambo de etali kaka ngana yo mwasi. Yani likambo ya papa te yaka ngano mwasi baluki kitoko kede ti tango oto babele se koleka wana biso na bino nzaka ko kopesa programme susu mais pour l'heure yaka ka mama yetonga telema eloko tokotali sezali nini yana biloko susu na mokili pona kozwa yango okozwa yango na petite makama mosusu eyaka biso na mokili mpona tozwa eyano esengeli yo buka mabolongo na se esengeli yo lela na nzambe wana yo okomi kozwa eyano ya baproblème yana biloko mosusu mokili ekoki kopesa yo yango te me biloko mosusu tokozwaka eyano na nzela kaka ya mabondeli me mpo libondeli esimba il faut zala mwasi ya kopersevere toyoki mama awuti koteya na nzela na mama oyo mama azalaki koganga mwana na ye azalaki tourmente na milimo na mbindo mama oyo sûrement akendeke na bonganga sûrement akendeke na bato kokende kotalisa me azwaka solution te me ayoki sango ya mobali moko elombe mobali l'homme de Galilée moto ya changeaka badone na vie ya moto moto abengaka liwa na kombo ya pongi moto oyo apesaka biyano na baproblème ayoki sabalinga esengeli ngai nalala papoyo mpo soki na nzete pasi ekomeli kaka kati na ndako na ngai
yana moto akokopesa ngai yango te. Mama oyo alandaka Yesu malgré lolenge oyo Yesu akokaki kotraite ye, me mama oyo atikaka te. Toyoki mama aluki esenge tozala ba eyuda tozala batumo. Est-ce que na milite oyo mama yo ozali eyuda? Parce que soki ozalaki beyuda kasi bavide ezali te. Bamama tokomi ya sensible. Sotinela yuli kelelo mama oyo ovandi na ndako okolamba moseka na bakoto okolia moyeteke lobi na yo lobi ya bana no ezali en danger. Mama motandelaka na bana, mama motamemaka mokumba yana boyo kobanda kaka mokola liboso abandi na yango na kosanza akoki kolambuka te. Fatigue générale. Papa alikuna kotambola na ye, papa akozaka kaka semence aye atio na kati na nzoto mbala pasi souffrance tout ezali na nzoto na yo mama. Mama yo kosali pasa misongo balobi yaka tobondela mpona bana parce que likambo oyo noko akopesa yo solution te, koko no akopesa yo solution te, nani na yo to papa na aza na politike kuna akopesa yo solution te. Yeye moto ya politike akotetuli mwana na yo, me yaka na Yesu ye moto apesaka esengo, ye moto abikisaka topesa bana na biso na Yesu. Mama oyo alingi makolo na ndako lero akola bakote na ye, lero afandi ne na novelase akotala makambo ese esalaka bato balia mbango nango. Me mama oyo asepeli komona eloko ya ndenge wana, me kasi esika koyaka kozwa lobiko esika koassure futur ya bana na ye. Mama oyo akolinga yango te. Tokokende wapi? Femme cananéenne atelemaki. Malgré Jésus afingaki a traité na mbwa, mama alobi nasali na nga mbwa esali eloko te, me papa bongisa likambo na ngai. Bayoka baluke bengisa yakende makelele na ye kotungisa biso ye alobi ngai naka atinda bana papa ngai eyunda na mama eyunda na kokende esika mosusu te. Mama yo moto yitoko na lelo biso la bino tozala beyunda. Me baba niko yaka na bango te etali bango ya likambo ya papa te. Po papa nzambe asa alobi eke loba na mama oyo yo sali motu makasi yo yi na yo te ya lisu likambo ya papa te. Mama ntango oyo okobota mapasa oyo okobana koyembela bango putuna moi papa akozala kuna te. Bolingo ya papa esalaka na limite. Nga na mona kango papa na seji simba balola papa aliwa na te. Papa akoyaka koya bondeli asini nzela kena ye. Mais souffrance ezali ya nani? Ezali ya yo. Tembora parfois mwana pe mosisa na kotoyete mokolo mosusu le seba yaka kotana na l'hôpital mwana mosisa na kotoyete papa na moni papa komo nikakolela mais papa diko bana kolela siko ngai na koloba nini na kosala nini ino tuto le seba telema alobika na koko supporter ko mwana makambo ya koete. Mama sala yunda mama kobe yunda pona bana na yo kobe yunda pona mboka oyo ko topuka na bolo na seto bondela na lobika yana makambo mosusu mokile koko pesa biso angote. Toko luka mi yalo we toko luka toko zwate me toko zwa yalo kaka na Kongo ya Yesu. Parce que yalo ya mituna ya mokile ya kaka Yesu, le sauveur du monde, le sauveur de l'humanité. Et ça na moto mosusu te mama. Et ça na koma mosusu te. Bible na bina mabongo nyose ko fukamela ye. Mbebo nyose ko tato ke ya zali nkolo. Mama. Toko kota mabongo ye. Objectif na biso na programme la saka liboneli. Soki tokolala mabumu na se tokolala mabumu na se. Tozana makambo misatu otokobonela na yango. Likambo ya mboka na biso oyo boyi. Likambo ya bana na biso ya mabota pe na likambo ya etonga na biso. Tokobonela pona yango. Pe na kotalisa yo mama. Yali kaka Yesu motako kopesa yali. Yali moto mosusu te. Yali be kombo mosusu te. Yaka kombo na Yesu. Donc ngana yo tokotelema. Na bike boba yi biso na bino to sala beyunda. Oya yite yali likambo na ye na Nzambe. De toutes les façons tant qu'on va la la casse na ndako na chambre na yo ya pe na mama moko pe akwela wana ke. Malheur tout yali kaka na yo moko. Mais suka comme ka si je savais. Quand papa le baki, ce qui na yebaka, ce qui na sala ka motu makasite, ce qui na mema bakana mbonga na mokilité, kasinga na komi na kati ni tapoyote. Nini na kanisaka toyoka ka papa no baka soki to twaka le don ya ko telisa ba corbia ko e ko dekala libebe to tuna ka bango mama to papa yo kusi na nini
makasi ebele yala mwa makufi tina na motu makasi motu makasi ekomaka bapimake nzela kokende yango te olobiki esengeli nakende saitoma oke kokutana na makasi me ngana yo tozala milenge ya bato celui qui est capable de prier est capable de tout. La prière ezali solution ya makambo na biso nyonso tokokota na babondeli tokokota na libondeli na mpona na lelo l'écrit de Rama nzambe ayoka kolela na biso nzambe ayoka kolela na biso soki eza na mopepe bokoyaka oyo elingi koyaka mpona koningisa ngai na yo tozala épargne amen amen tofuta mbano ya bato na mokili te parce que bisika basanganaka tozalaka na biso te bisika baliaka tozalaka na biso te mama église oyo ezali ya politique na minute oyo parfois sokoke na air France kuna ya mama natika bana na bango bakokende bana na bango bakokende kele kotala manifeste komona bakombo na bana na bango ezali bakokende oyo ayo ake me oyo ayo akokende te mpona nini po yana moto akobonga ye te po moto akotinde kuna mpe ali te me ayo akende batiki ya vanda mpona nini po azala nyama na bango po azala instrument oyo bango bakosalela na mokolo wana soki ana mopepe okoningana oyo ayo nde bakopesa mondoki alleluya yebisala mpe mpona kozwa précaution yaliki tokota na mabondeli atako bayakaki na ngombe mwana boyamba te nga eloko wana na kokosala libondeli echangeaka ekobombola motema mwana nono makanisi alleluya ekobombola makanisi nakona biso na église na biso balobaki na biso tosimba eloko oyo te soki bokopesa nzete keli kopesa na mwana na alleluya libondeli nde moto ekokobongola makanisi ya mwana nzambe akobongola motema farao aza na possibilité ya kobongola makanisi ya bana na biso na bino papa alobi tobondela akopesa bandakisa mwana akokobimake lekole me kozonga na ye toyebi ndenge akozonga te mobali akoki kobimake mosala me kozonga na ye ndenge akozonga toyebi te libondeli wana to ekoseka kaka yo mama obuka maboro wana se mpona kobondela ntango babimaka na ntango bazongaka nzambe aleka pasure bakela bango mpona mokili na biso nzambe aza na kosenga ya libondeli yanga na yo parce que celui qui est capable de prier est capable de tout libondeli yanga na yo lokola tosangani boye ekoki kobongola mopepe to mbongo ekokoyaka kati na kaka na seconde moko nzambe wana koki kosala na libondeli ngala mopepe tokosenga séduction na biso soki tokolala na se tokobaluka mpona makambo misato kino mokolo nzambe akoloba na mosala ndenge bo ntango ekoki botika mais soki nani alobi na papa te moto akotika azala te bino bato bosangani awa moto azanga te mokolo na lundi tokozwa bakombo moto azanga te biso na bino tokontinue tokoba na kati etumbo tokende nango kino osuka parce que yo nani olongi te koma yo kokotika yo nani olongi te nani okomi te yo otiki mpona nini eloko ekosenga otika nini peut-être peut-être occasion où on va déplacer moi et tambola il y a peut-être confinement ou état d'urgence et on va à 10 heures mais pas à 23 heures et donc on est béni on peut à quelle raison c'est pour déplacement sanitaire na zaka kimbo ba pourquoi ta plus na makolo moko yaka te hein wa ba ko na ko traverser mer rouge ba ko na makolo ba ko na voiture mer rouge ba ti ba kena na makolo ti ko koma na sika ya kokatisa bongo ngana kokuta ngamba mikala wa ukoma wa yakobe likambo ko pesa raison mama to lokola to bi makata makamona ya lo jabu na tisra binote na tango lo bu yakobe tango lo mwasi ya tele na mabondeli mwasi akanga lokola Rachel mwasi akanga lokola la femme de Naï mwasi akanga lokola mama ya Cananéenne pona pesa ya mama ko na nani tsola yembe mama ya bana kokota na kobongama kweto toko tabola toko telema kunda le bon combat mais ma sola no yembo mama bana déjà ko préparer motema na ye Yahweh bito tobemi pembeni nayo mama bana déjà na kokuba
capable de prier, capable de tout. Amen. La prière, c'est une solution. Il y a ma camarade, une solution. Et comme il t'a le bon de la maman, pour l'école, on a dit pour l'école, les courses, il y a souvent la tanissa comme l'école au Congo. Le nord, l'école au Congo, l'école au Québec, pour la camarade politique. Maman, elle a été en époque. Mais quand on a poussana, bien on va yebi. Mieux c'est ça, il y a que le bâté. Les gars, c'est ma camoufle, tout le monde le banayango. Pas d'attendre, on va faire le cocaca. Et même ma camambongue. Et même ma cami pépé. Mais il y a ça pour le local, ça n'a pas ça ma coquille. Mon pépé nyoso. Oh, le diable a fait élaborer dans mon kinamolini. Et que Mangawana. Et qu'on a compris à 4 dans mon kinabiso. Et qu'on a compris à 4 dans mon kinabiso. Que Moko la Moko. Papa a été une sorcellerie. Les gens sont criminels. Bon, la bite à Kanamakila. Mon sang à la baguette, ça dit qu'on soit pas Makila. Politique pèse à la bonne qui a Makila. Amen. Amen. Avec sacrifice, nous sommes bon pour Yaka. Dans le l'élection, que Makila n'a pas fait ce sopana. Tout ça, comme autorité à parole. Nous savons, papa, avant la pour Kandisa, avant la pour Bersa, nous y avons ça va pas. Jésus.
ya kovanda na ndako te ezali ntango ya koyimayima te mais ezali ntango mama akanga ceinture mpona kokelema na libondeli mama na ngai ekomi ntango oyo komama na se ekomi ntango oyo kotala libumu na se parceke makambo ataka eyakaka mbonga na mipaka eyakaka na bana na biso mbonga ekeleke libanda te ekotaka na bandako na biso ekomi ntango oyo kolala na se libumu na se mama ntango oyo kolela ntango oyo kotelela nzambe ya papa nzambe ya papa kitasala ntango oyo kolela ntina na bana na yo parceke bokata na acte 16 elobi te crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille. Mais on va sauver, on va sauver des ennemis. Ils sont comme ça quand c'est dans les bonnes vérités. On va sauver des ennemis. Ils sont confiés. Ils vont dans la maman quand on a zabété. Et comme il t'a pas qu'on a la libumnacé maman. T'as pas la libumnacé au combat de Kobeta. Moi quand on a Isaïe 65, 23 le même son nini. Quand on a ça on fait té. Paye la persécution va la faire te va périr té. Est-ce que on a la mission? Ça ça va pas pour tout ça on a béga maman mon kili. Est-ce que moi le boti asa la moto ya combien mama na tango ya mabe na leko ya mabe na bisika ya ba crise te mama libonde na yo e ko ko la moto ba mona libonde na yo e ko changer parce que pas va toquer libonde ni e ko ko la mabe e de répétition libonde ya mona e ça ko te ko na yo mama lolenge na yo ko bonde la changement ya vie ya bana e ça ko na msama na lolengo mama yo kagami na nzambe lolengo na femme kanene ya kagami na nzambe mwana na ya azalaki kimourmonte na milimo na mabe mwana na saka intelligence na papa na lelo kokobelela nzambe alobi ya apesi biso bana po ete baperir te mpe na sekula ye alobi ke akoforme na bango une race bénie de l'éternel mwana na okozala forme race bénie de l'éternel ndenge soki obondeli te nawe mama yo kobeta maboko yo wana mamopepe nyonso mbonga nyonso ekoki koyaka na nzela na bana na ngai na nzela na libota na ngai papa na ndenge oyo telemisa
ye te bamosusu bakoko ezalaka na bolingo ya mbebo me na se na motema mona ye te ezalaki na bisika tozaleli po misala esala eloko nzambe atikati na ye mokili na molili ekoki kolinga ye na boye soki na kofonda complot fo ifotoanga na biso ekozala prison nule sans effet bakomi elobi topondelaka mpo na bakambi na biso mpo bango bafeyekela baame na biso na molimo nyonso nguya nyonso bakomplot nyonso oyo bakosala esongo mpo na papa na biso tozali kozwa autorité ya parole na kopesa makita na bango moto na nzambe ekele sika basalaka sika basakala nzamba papa nzamba tonga nzamba pongo onsele kitisa moto na yo Jésus nani wakani babena tina nani wakani babena tina papa na yo tukupondela po etonga etongo pendenge ezala ezala na yina yango ezala epene na bato banakikaki etonga ekoka kotonga bamosusu baza kokele ti kokota konganga ete etonga ekoka koemerge te na boye boyo nyonso bakelemelaka etonga na biso boyo nyonso balingi etongo oyo ekende liboso te moto na nzambe ekutana na bango bana kotina moto na nzambe na Jésus,
va le battre. Maman va le battre. Toi, ça la beunda. Ceux qui va le vite au côté, ceux qui va le vite au côté, 5 heures du temps. Toi, ça la yakonala, Eunda le bakate. Toi, le bakate, si tu as un souci, tu vas te lâcher. Nana pas qu'à le lever beaucoup. Tu vas le battre. Tu vas le kota d'intercession. Maman a dit, mais ma grande momoko. Kolo Yesu, yo mwana na Nzambe. Yo ya pesa kabiyano. Mabaika bayaka epai na ye. Mama de manga wana. Mama tango saliko yo kaleye wana. Yo kokota na mabondele. Yo kokota na mabondele yo na kobondela. To balaki na likambo ya mboka. Nzambe asoka mawala ye litolo na bisoko. Nzambe aleka kolinge kola na bisoko bona na ye. Tosala 10 minutes nazali ko calculer. Bona mayo ko talaka ya kolela kana kobondela. Shoka sisi ko bondela na likambo ya mboka. O kotina likambo ya lipata. O kokota kolela para bana na yo. Mama mota kufadala kokota. Nzambe a changé système de fonctionnement ya bana na yo. Soki bazali ba kuluna, soki bazali ba jana, na lipote lilo. Nzambe papa kutana na bana na yo. Soki bazali ba kata, Nzambe papa a changé vie ya bana na yo. O kolela para mobali na yo. Mobali soki azali mobali ndumba. Oyo alekisaka mwasi te. Nzambe akutana na ye. Apokola bisaleli. Soki mobali azali mobali mbeba kwa mapasi kazi na ndako. Azali porteur ya malheur. Nzambe akoka kosiba ya kwaba. Tango babikaka bazonga. Nzambe abate na bango. Yali saka tokosukisa. Tango pote la pona papa na biso. Akoti programme. Nzambe akabaye. Parce que Thérèse elle est déterminée. Kino tango ya kopima. Peto kosukisa le tonga. Nzambe asala le tonga la biso. Que ministère la délivrance. Feu du Saint-Esprit. Nzambe asunga. Yango telema. Et qui na kati dans le monde entier. Nzambe wana sala. Nzambe na kati na bisiko. Ale ka kosala makabo na nito mona te. Mama mema biso na loyeko. Voilà 10 minutes na sala ko calculer awa. Kolo Yesu yo mwana na Nzambe. Ya mitema ya basantu esale. Mitema ya basantu esale la kaka Yesu. Kina yo batonga kipa. Malamu inora kapasi ya bana. Papa ya bana kapasi na bana. Ale bana nitaboe. Oya sana makoki. Ya kopesa bia no. Esa ni kama kotela moja bitana mama. Bana kokota na mabonde ni. Oh Yesu. Oh Yesu. Nzamale ka kotula. Bene. Soyaka. Nzamale. Oh. Asala na konto. Yaba kama. Eko sala bakati. Bana ba mabondela. Yesu. Tangi. Oh Yesu. Na combinação. Oh Yesu. Tangi. Pasi na motema na kabaliso na mwana. Hata na yeye ako kutonga te. Pasi na motema na mwana. Hello,
Zutika Yalola Apambola yo. Du moment où vous allez à côté les mains, l'ouverture, le sambo, voilà ma beaucoup la mibale. Moko na moko azolo na sambe. Kolo na lola le sambo na sabi ikena maite. Kanisa la bana ngai, kanisa la umu ngai, kanisa la fumi ngai. Tout bon dire au nom de Jésus. Azolo be par na sambe. Le sambo oyo le chola na maite. Mais epota mbuma. Au nom puissant de Jésus. Et comment était la prière, c'est une sémence. Tu as semé cette après-midi. Et dans le jour à venir, que cette sémence est produite. Amen. Toujours, dans la dimension de la prière, vous allez couper sa continuation. Il y a un programme à Bissau où ils ont eu le cri de Raman à Maboko ensemble. Nous avons appelé Bissau ma casse et la volonté. Santé de faire pour le nom de Jésus. Le bail par ensemble. Continuation. Il y a un programme pour Maboko na yo. Président Bissau volonté. Détermination, puis ma casse, esprit à découragement, esprit à fatigue, esprit à colère, au nom puissant de Jésus. Et l'aide ta voix au bout de là. Amen. Tu peux si, pour toi, le lot, dans beaucoup d'ensemble. Bible ezali kolobela biso que Yesu mokolo moko azali kosala nde bayekoli koloba na ye papa osali mpe mingi pema Yesu azoseli bango laissez-moi l'œuvre de mon père laissez-moi faire l'œuvre de mon père tandis qu'il fait encore jour car la nuit arrive où l'homme ne peut pas travailler mais il dit il y a des gens qui travaillent aussi la nuit. C'est-à-dire que quand on puisse de Maka, il se peut que pour toi, le lieu n'a pas de Wakani, il va atterrir dans la cour. Il va couper sa maladie dans la cour. Il va s'aimer semences en bien dans la cour. Mais le sabre nous a dit que pour toi, le lieu, nous n'avons pas battu la bana. Nous n'avons pas battu la bana, abattu la bande de cour. Tout le monde est au nom de Jésus. Na kombo na Yesu batela biso na pukelelo utambela na bandoto utambela na oto komona olingono za la kati na biso ba ange gardien ba feli ko na biso ba oba kaka na bankola ya mato ba yenkolo bazala fa na vraiment ona banda ko na biso na moto banda ko na biso za la couvert dans le sang de Jésus na kombo na Yesu. Amen. C'est pas au fond de la yo na Dieu na likebi nyonso litero sur la pomando nzela ya la femme sur la méthode qui est maman Eli. Et ici, à Bisso, le Lengekan et la femme cananéenne à Salaki, pour que Nzambi à mon ali Kamonaï. Fongola Moko pas le Sali. Moko na Moko à Sali pour le Bépan Nzambi. Que le programme Oya Kochi Oyo. Et Bongola Mambonion sur la finale. Nzela na programme Oyo. Otaki wa programme ensemble. Nzela na programme Oyo. Nzambe atia na maboko na biloko zabaki. Nzela na programme Oyo. Nzambe apikola kola nyonso mabe ozali koniri yo. Nzela na programme Oyo epeso kinya oyo zabaki. Totongo emingongo banda kubonela.
na programme oyo koti epikola ya mabe epeso kimia epeso eloko ebukisaki ezongiselo sai na kombo na Yesu saela biso ngoi mpe bolamu na yo témoigner bon mpe fidélité na yo amen amen. Alors tozali na nne na biso ya ivresse nzambe akosalela makambo ozali extraordinaire ondimi yango tika nzambe akambo totuneyo la considération. Quelle est ta vie, quelle est ma vie. Amen. Nzamba oselo makambo nini? Côté. Nzamba oselo makambo nini eh? Quelle est ma vie? Quelle est ta vie? Est-ce que tu le crois? Est-ce que tu le crois? Non. Si réellement tu le crois, il faut que ça la mouvement. Toi, l'église à Molimo, chaque geste signifie quelque chose. Nous devons comprendre ça. Dans l'église à Molimo, geste nyonso, ils allaient constituer quelque chose. Nous avons seulement ma cambonine. Amen et ça va pour la finale. Nzambe alola tosire yango osela biso makambo ya minene. Du néant à la considération, de la poussière à la gloire. Quelle sera notre vie? Quelle sera la vie de ma soeur? Au nom puissant de Jésus. Amen. Amen.